Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Ungwame bundu ya Kongo. Kole kukongo ya mwenikyo. Kisole ya tela mani mumbanje. Mukuluza kanda ya Kongo. Mukuluza kanda ya Kongo. Kukongo ya mwenikyo. Tela mani mumbanje. Mwana vita kukongo. Mwana vita kukongo. Kukongo ya mwenikyo. Tela mani mumbanje. Kanda ya Kongo. Kanda ya Kongo. Tombe ya mwenikyo. Kisole tela mani mumbanje. Uzonga tembe kukongo. Uzonga tembe kukongo. Ungwame bundu ya Kongo. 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 Matondo mingi bama batata bandeko barandi ya Congo bololo Kumbwame bundu ya Congo tarabiso wana toyeli susu en tout cas bon momesano na pokwa na lelo pamba te lelo ezali ya solo pena en tout cas mokolo mwa misato ya mposo mokolo mwa tukumi bale ya tukumi bale na mwambi ya sanza ya sambo mobu ya koto mibale na tukumi bale na moko tokomi bongo na ngonga ya zomi na mwambi na miniti zomi na mwambi lingi koloba ngonga motoba na miniti zomi na mwambi ya sima ya nzanga. Topesi bino banso bayenge bambote pe balosako na bino banso ezali wa bino molobeli mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba. Ala bama batata bandeko balandi ya Congo bololo toye po tokoka solo penda en tout cas kosolola vraiment na pokwa na lelo bama batata bandeko balandi ya Congo bololo kasi liboso ke tokoka ko banda kosolola bama batata bandeko donc sengeli to mekanano kopesa mwa ba info bama batata bandeko balandi ya Congo bololo donc voilà. En tout cas, na côté Palais Royal, et pas puis le grand maître de mandat Semi, Longia Congo, en tout cas, Nema Kandala, Bama Tatabandeko, donc, Azali ko se porte en merveille, en tout cas, Saraki, moi, petite visite triomphale, et pas Moninga Naeba Bama Tatabandeko, Landia Congo Bololo. En tout cas, tout ça se passe très bien. État de santé, en tout cas, ils allaient en merveille. Congo Bololo. Donc, voilà. Formation Mouket, Sabino, à côté Palais Royal. Et voilà, information côté Bundu dia Congo, Bama, Tatawa de Gualandia Congo Bololo, Boye Bibino Moko, en tout cas, le grand maître de Mandassé Mautaki, qu'on nommé solo, en tout cas. Donc,
nouveau représentant ya Kinabi, donc il y a likambo etali solo mpena en tout cas bonzambe. Donc ye abandi mosala en tout cas ya consultation bama batata bandeko mpona kotombola solo mpena en tout cas lingomba bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Donc nouveau chef ya Kinabi bama batata bandeko abandi mosala mosala ebandi mpona ete en tout cas bundu ya Congo reprendre en tout cas force na yango bomo mesano bama tata bandeko mpona koluka solo mpena en tout cas la réconciliation en tout cas esika mbeba ezali okoka solo mpena kosisa mbeba wana esika solo mpena boyokani ezalaki te boyokani ekoka kozonga donc atmosphère esika ezalaki mabe atmosphère ekoka kozonga bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Donc c'est un homme de confiance donc un homme de valeur bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Donc à se mettre au travail abandi kosala mosala ebandi kosala bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Donc voilà bama batata bandeko peut-être dans les jours à venir tokoluka tokwa kozwa ye tomeka kointerview mwa moke akwa kopesa biso solo mpena en tout cas badémarche na ye ezali sikoyo na niveau nini ezokenda sikoyo ndenge nini. Donc voilà mikolo ezali koya tokomeka kokota en contact na ye. Donc mbuta luvavuki en tout cas moko ya biso akomeka kokotisa biso en contact na ye mpona ye ke tokoka solo mpena en tout cas kozwa ye na mwa 2 ou 3 5 minutes na kati na Congo bololo. Voilà, information concernant n'est-ce pas Kinabi bama tata bandeko. Donc voilà bonzambe na biso et reprendre encore force na yango bama tata bandeko esengeli sikoyo ekota solo mpena na baprovince nyonso tout de façon ke babinzambi nzambo eza kolalisa bato pongi eza kokomisa bato donc bameme en tout cas bandeko balongwa solo mpena na pongi baza kolala balongwa solo mpena en tout cas na kimeme oyo bakoti na yango bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Alors, côté Bundu Mayala, Bama, Tata Bande Gualanda Congo Bololo, donc jusqu'à présent, tous nos secrétaire général à Bundu Mayala, Poto Koyo Kaye, Bama, Tata Bande parce que je m'ai sollicité dans le bisoté, ou sur longtemps qu'à solliciter bisoté. Bon, tu vois peu cette information, mon côté, mais de toutes les façons, information, tout simplement que Bundu Mayala, donc, Yangopé, et Zali sur le en tout cas, pour continuer Moussa Nayango, Bama, Tata Bande Gualanda Congo Bololo, donc, kokotisa yango solo mpena en tout cas na baprovince province ya Bandundu province de l'Équateur bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Mikolo mizali koya tokoluka mpe tokoka kozwa solo mpena barepresentant ya Bundu ya Mayala na province de l'Équateur bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Donc voilà information tokoki kopesa bino concernant en tout cas Bundu ya Mayala. Alors, information, il y a RDC, il y a Kimbambala, Kimbambala. Information à Kimbambala, pas pour changer kaka chauffeur. Alors, donc, oui, motuka, oui, zali Kimbambala. Ata pour changer chauffeur, exact toujours Kimbambala. Alors, il faut que Luka Suko, donc, maman, tata bandeko changer complètement Kimbambala. Yango, pour na été éco ma soro en tout cas malamu, n'attend on a besoin chauffeur à quoi ba kotambo sa soro en tout cas. Mutuka wana aussi longtemps que ezali toujours Kimbambala. Alors donc voilà ata changer chauffeur et ko produire eloko moko te bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Alors concernant Kimbambala oyo tobengi RDC bama tata bandeko balandi ya Congo bololo sikoyo tozala na saison sèche kuna en tout cas na mboka donc mbula eza nano kobeta te. Moi repi ekoti nano mwa moke epa bandeko parce que mbula eza kobeta te ba inondation ezali te bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Information konte wana tokopesa bino tout simplement bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Nomination ya mokonzi ya seni eutaki kosalema bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Donc voilà baza préparer déjà bamaponami mpona 2023 bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Alors donc yango wana esengeli bakoka solo mpena kozwa solo mpena mokonzi ya seni oyo ye koremplace solo mpena en tout cas donc moloki oyo na kombo ya nanga bama tata bandeko na aventurier donc nanga koremplace ye bama tata bandeko po yakenda solo mpena na retraite.
bongo mikolo mizali koya koka solo mpena en tout cas disparaître na scène politique ya Congo bama tata bandeko après avoir joué un mauvais coup, un mauvais travail bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Donc voilà, prochaine édition tokoya solo mpena en large diffusion mpona kopesa bino en détail solo mpena en tout cas mokonzi ya seni oyo en tout cas bautaki ko choisir bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Alors concernant la sécurité ya mboka ma tata bandeko balandi ya Congo bololo, kuna na mboka ya Kivu en tout cas ba affrontement ezali ko continuer kino na mokolo malalo bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Affrontement entre le soi-disant Banyamulenge, okay, il n'y a pas un peuple qui s'appelle Banyamulenge na kati ya mboka na biso, et les autochtones, donc Mai Mai. Alors, soi-disant un peuple Nyamulenge, Nyamulenge, alors appuyé par la force de la République démocratique du Congo, donc FARDC, donc bango basali coalition mpona kokombattre baautochtone, c'est-à-dire bakolo mabele nani Mai Mai bamaya tata bandeko. Alors les affrontements esalemi kuna bamaya tata bandeko, donc il y a eu vraiment plusieurs morts bamaya tata bandeko alandi ya Congo bolo, et puis plusieurs déplacés aussi na affrontement wana. Donc Mai Mai bazali toujours résister contre l'occupation ya mboka na bango bamaya tata bandeko eteni ya mabele ya bakoko na bango. Alors, donc, bango balobi, bako tika te, bako déposer les armes te, parce que ezali na droit na bango ya ko défendre la terre ancestrale na bango tata bandeko devant les prédateurs oyo balingi ko botolo bango solo pena mabele bakoko na bango na miso ezali kotala. Donc, selon les informations obiso to akiri yango na RFI, en tout cas, affrontement et salimikuna ya kosakana te bama tata bandeko epa wapi, en tout cas force ya Nyamulenge na ya FARDC battent en retraite devant le feu ya banani ya Mai Mai bama tata bandeko alandi ya Congo bololo. Donc situation ezali vraiment explosive kuna na kati na mabele ya Kivu bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Donc voilà, information koto wana toko pesa bino pour na situation sécuritaire kuna na mboka ya Kivu bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Alors côté politique bama tata bandeko balandi ya Congo bololo, donc côté politique boyebi mobeko projet de loi ya monsieur Tchani alias Noël kombo ya bapaya tata bandeko balandi ya Congo bololo, pe na loi mosusu ya nani comment ça s'appelle Pululu, je crois bien, oyo aye solo pena en tout cas ko bakisa likolo wana lisusu likambo etali solo pena en tout cas dot donc wana en tout cas loi mibale oyo eke kokota solo pena en tout cas na assemblée nationale po bakwa ko débattre yango bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Liboso projet de loi ya monsieur Tchani bama tata bandeko balandi ya Congo bololo oyo ezali koloba ete esengeli ko verrouiller solo pena en tout cas poste ya président de la République ya premier ministre, donc poste régalien, donc esengeli ko verrouiller yango que mopaya akoka ko simba yango te, parce que esengeli mwana mboka akoka ko simba solo pena en tout cas poste wana mama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Alors donc voilà yango nde ko kota solo pena na débat. Alors pona ko verrouiller yango elingi koloba nini, elingi koloba ete po koma président de la République esengeli kwa kozala de père et de mère congolais bama tata bandeko balandi ya Congo bololo. Oui, effectivement na bamboka nyonso tout ezalaka bobe bongo, politique ezali domaine réservé aux nationaux. Politique ezali domaine réservé na bapaya te bama tata bandeko. Alors sikoyo mpona kobare route ke bapaya bakoka kokoma bakonzi na kati ya mabele ya bakoko na bino te, esengeli kotia bajalon,
esengeli constitution malamu ezala wana mpona koempeshe ke bapaya bakoka kokota solo mpena en tout cas na baposte stratégique te ya mboka ma tata bandeko lokola badéfense lokola ya service ya baaner etc bama tata bandeko balandi ya Congo bolo. Donc partout, donc ezala kobe bongo bama tata bandeko balandi ya Congo bolo. Donc de ce côté il n'y a pas un débat. Il n'y a pas un débat parce que à moins que peut-être bandeko bazala na bango ba congolais te po bakoka ko pesa fait vert te et que loi ya ndenge wana ikoka koleka te na kati ya assemblée nationale bama tata bandeko balandi ya Congo bolo. Alors donc voilà, na bandeko oyo baza ko remplir ba critère wana te bango eza kosala bango mabe bama tata bandeko balandi ya Congo bolo. Boyebi très bien que constitution toza nango na kati ya mboka ezali constitution moko oyo basalaki yango donc à la hache, à la hâte je veux dire, donc na mboka ya Liège na Belgique bama tata bandeko balandi ya Congo bolo. Donc mboka na biso indépendant alors bakende kosala biso constitution wapi na bancien colonialiste donc na Belgique plus particulièrement na Liège. Alors constitution wana basalaki yango pour que ezala sur mesure ya monsieur Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila na kombo oyo bino moko bo yebi bo bengaka na yango bama tata bandeko. Alors donc voilà, boyebi constitution wana eza na ba faille ebele, eza na ba faille ebele bama tata bandeko balandi au Congo. Esengeli constitution wana to mettre en cause tozwa constitution ya Luluabu bama tata bandeko balandi au Congo bolo kananga lelo ba tata bandeko mpona ete tokoka solo mpena kose référé na yango. Alors donc mpona constitution oyo basalaki na Liège ezali vraiment donc pitopale. Donc mpona bango donc moto nyonso tu donc akozala kaka congolais mpe akoki koasimile na ye bafonction nyonso tu alingi na kati ya mboka. Cela veut dire qu'un chinois abali mwasi daye kutu babalaka te abimi kaka na mwasi na biso makango engrosse ye aboti na ye mwana. Alors donc mwana wana atikali lokola bachinois balinga korécupere bana na bango te mpo bazonga na bango ezala bajaponais barécupere bana bazonga na bango te. Alors donc atikali wana ye mpe azali congolais, alors donc akoki kopostule na ye akoma président de la république bama tata bandeko ya Congo bolo. Ok, toyebi très bien ke ezala bachinois ezala bajaponais bazalaka na bango bapatriarcat bazalaka bamatriarcat te. Alors mwana na bango azali donc mwana ya côté papa. Bon, lokola bango barécupéraka bana na bango te parce que aboti na nègre, alors mwana wana efatika na mabele ya biso. Alors biso toboyaka moto te tobwakaka moto te azali mwana ya makila na biso, mais azali donc mwana ya deux parents différents. Donc d'un côté azali chinois ou bien de l'autre côté azali congolaise. Alors de l'autre côté aussi azali japonais, côté mosusu mpe azali donc congolaise. Alors na ka wana bama tata bandeko balandi ya Congo bolo azali mwana na biso bien sûr, mais lokola azali na un de parents azali étranger, alors donc akoki koasime baposte ya stratégique te bama tata bandeko balandi ya Congo bolo. Eza te kotodiscrimine bango, mais compte tenu n'est-ce pas ya lien de sang wana na bapaya, alors donc ye akotikala okokoma na poste ya stratégique te, akotika kokozwa poste stratégique te esengeli atikala na baposte normal, donc asala commerce na ye azala soit gouverneur azala soit chef à quartier bamwa tata bandeko, mais kokonza mboka en tout cas wana etikali domaine ezali wana domaine réservé aux nationaux, c'est-à-dire des pères et des mères congolais. Et quand on dit les pères et les mères congolais, on voit tribu ya mama na papa, papa na mama esika bango bauti bama tata bandeko, soki tribu na bango ezali ko se retrouver na kati ya etando oyo bakatela biso na bapaya bama tata bandeko balandi ya Congo bolo. Mwana en tout cas ekozala malamu mpona koverrouiller vraiment bama tata bandeko ete baprédentaire bakoya te mpo bakozwa bokonzi na kati ya mboka. Botala baventure wana esalemi trop. Zwa moto lokola Kengo Adondo. Kengo Adondo papa na ye polonais, mama na ye donc
une rwandaise tutsi be sikoyo botala bino moko bapesi ye nationalité congolaise bapesi ye mpe eteni ya mabele abi aza moto équateur pendant aza moto équateur te alors ye mpe wana ale apostule mpo akoma président de la république donc ça veut dire ke mboka yango ezali kaka mboka oyo bato bakokoya kosakana yango ndenge wana bamatata bando alors ntango baza kosite ke no Nkengo Adondo azali ministre azalaki premier ministre donc azali ressortissant de l'équateur ezali insulte mpo na bana mboka ya équateur bangala ezali insulte mpo na bino pendant que boyebi très bien que Nkengo Adondo azali moto équateur te mama na euta na équateur te papa na euta na équateur te pourquoi bakoki koassimile ke azali ressortissant de l'équateur c'est une insulte bokende botuna Nkengo Adondo place nini ya atungi ata mwa ndako soit na Mbandaka soit na chose na Ikela soit na Basankusu soit na Bolomba soit na Lisala soit na Gemena soit na Gbadolite esika nini ya atungi ata ndako rien du tout bamatata bano avant nakana na Kinshasa po ayebi ke Kinshasa donc ezali capitale donc tout le monde peut venir ya kovanda na esika wana mamatata bando donc baventure wana il faut to mettre fin na yango il faut to mettre fin na baventure wana makamani kwa kose répéter lisusu te bamatata bando alors donc projet ya monsieur Tchani donc esengeli badébattre na yango donc pour que makambo wana ekwa kosalema lisusu te na mboka na biso alors député mosusu ye pa ye na projet na ye bamatata bandeko likambo etali dot c'est-à-dire que libala ikwela parce que lelo na mboka ya Congo bamatata bandeko donc dot ekomi trop cher bandeko bakomi koteka bana na bango koteka ok biso na mboka na biso dot ezalaka symbolique ezalaka te ke osenga solo pena en tout cas moto aye kobala mwana na yo osenga ye bambongo ebele ba 4000 ba 5000 ba 3000 mais eza lokola ozoteka mwana na yo ozoteka ye lokola likayabo ezalaka te parce que mwana no ake kosala libota na ye donc lokola ake kosala libota na ye alors donc esengeli donc ozwa kaka babiloko moko ezali symbolique opambola ye bamatata bandeko alors lelo na Congo donc libala ekomi business yango omoni ebele ya bandeko jeune baza kose marie lisusu te azwi kaka moko na ye alobi yaka tovanda parce que capacité moyen ya kobala ezali te mpo na nini parce que misala mpe ezali te alors donc basi bakomi kotula mibali mpe bakomi kotula parce que possibilité ya kosengage eza lisusu te bamatata bandeko parce que kobala ekomi trop cher alors donc yango wana député akei sa projet de loi wana mpo bafixe montant ya dot donc $500 na capital $200 na intérieur ya mboka ya matata bandeko donc yango wana bamama mosusu batelemi mpo epa na bango bamoni ke non écoutez grand business wana engi ekwea ndenge nini bamatata bandeko kasi erreur député pasala esengelaki ete aconsulte nano doyen, c'est-à-dire à consulter banani chef coutumier esengi koconsulte bango bakoka kosola ndenge ni modalité yango ekoki kozala matata bandeko alors donc projet de loi mpona réduire coût ya kobala matata bandeko balanda Congo bolo d'un côté bamosusu basepeli ke non écoutez likwela ekiti alors bato sikoyo bakoki kobota kobala mpe kobota parce que mboka na biso eza monene alors lokola mboka eza monene towana besoin na bana alors il faut bato babala mpo babota de façon ke totondisa mabele na biso ndenge hymne national na biso toza koyemba nous peuplons ton sort il faut totondisa mabele na biso
po mabele ezali vide. Baprésentere baza koluka toujours koya kobota biso mabele ntango biso tozali muke, alors moyen tookipe baespace mosusu ezali te, alors baprésentere bango baza koya kobotolo biso yango. Boyebi baza koboma biso na babokono, baza koboma biso na nzala, baza koboma biso solo pena en tout cas na bathéorie ya bango ya lokuto bamemela biso, kopesa biso posa ya kokipe ya kodéfendre mabele na biso te. Alors donc situation donc tozali vraiment donc bato oyo baza combattre bango de gauche à droite. Alors donc esenge bandeko na biso bakoka kobala po basala libota plutôt, pour que likwele esalema de façon ke bakoka kobota bana to peuple donc sol na biso ya tata bandeko na Congo bolo. Voilà, wana deux informations ya likambo etali ba projet de loi oyo bandeko na biso bakei kodepose solo pena en tout cas na Assemblée nationale na bango kuna na Kinshasa mama tata bandeko na Congo bolo. Voilà. Alors lelo toleki nano na likambo etali solo pena en tout cas sensibilisation. Nous devons sensibiliser nos frères. Bandeko baza koloba tout moment ke mboka ezali kokufa. Me mboka kokufa ndenge nini bakolo mboka bazali sur place. Mboka ekoki kokufa te aussi longtemps que bakolo mboka bazali sur place. Soki mboka ezali kokufa eke bakolo mboka bazali sur place, engi koloba ke bakolo mboka wana bazala na makasi te ya kodéfendre mboka na bango. Mes chers frères et sœurs, tu faut lukaka pona nini mboka ezali kokufa. Banani bazali ba responsable ya liwa ya mboka na biso ndenge komi lero ba ma tata bande. Donc esengeli to koka ko détecter ba responsable. Donc ce que nous tali malamu biso moko bato za responsable. Pona ni tozo kotsa ba prédentaire na kati ya mboka po ba détruire mboka na biso esengeli to yeba ete bapaya bayaka te na kati ya mboka pona kobongisa mboka. Bango bayaka pona intérêt na bango. Mais esengeli biso bayi mboka to fungola miso pote to ko asol penda ko défendre yango. Ba théorie ezo salake to koka kokotsa bapaya po babebisa biso mboka il faut to telemela ba théorie wana. Ekokuta ba théorie wana na kati ya ba bonzambe ya bapaya. Mes chers frères, esengeli to lobela esika wana parce que yango ezali à la base ya souffrance na biso ba mama tata bando. Esengeli te to kanga monoko to caresser mabe, pona nini to éviter kozanga koyokane, to éviter division. Non, mabe kotikala kaka mabe, malamu pe kotika kaka malamu. Soki mabe ezali esengeli to lobela yango. Soki tolobi ke makambo ya bapaya e ba théorie na bango wana o ba memela biso na ba mallette, na ba sanduku, na ba bateau en vapeur, ba yela biso na kati ya mboka. O ba conspira yango solo penda ba conspira yango na kati ya mokando ba bengi Biblia. Ezali ya kolalisa biso pongi. Parce que tango baza koyebisa bino ke biloko nyonso to ekotikala na mokili oyo, biso nyonso tokokende na lola, c'est un abandon total. Tango yo ndeko yo ozozwa mabonza na ozokenda kopesa un pasteur. Pasteur azozwa aza kovwama, azozwa mabonza na ye wana oyo tshekuna ye azotonga bandako, azosomba mituka. Yo tika eka na niveau ya pauvreté. Ce qui se passe na Congo lelo. Mais siko yo ko vivre quand tango okenda na lola. Oke biloko nyonso to nzambe atie na kati ya mabele esengeli e bénéficier na biso nyonso.
sikoyo yo oza kozwa mwa pe ozali kozozoteka, ozozwa yango ozokenda kovamisa paster, ozokomisa bango bafenia baparese, bango bakomi kovivre donc na bamabonzo bozo kopesa bango, bakomi kotambola mituka, bakomi kotonga bandako na mabonzo bino boza kopesa bango. Bino bokanisi cela veut dire que tango bozosala ndenge wana bozo kokorompre Nzambe, alors tango yo okozonga na mokili ya molimo nde okokende na paradis. Okokende te na paradis. Ndeko na biso penda vérité, okokende te. Bakorompaka pe tata Nzambe apongutuliendo te. Ne pensez pas que tango yo pesi mabonza na yo yo ndenge bokanisaka ke opesi nde okozwa ebele. Okozwa eloko te. Nayebisi okozwa eloko te. Po pasteur wana oza kopesa mabonza, maloba makambo ya aza koyebisa bino, aza koteya bino ezali makambo ya lokuta. Sa makambo ya solo te. Soit disons que aza kopesa bino bonzambe, ezali bonzambe te. Eza makambo ya lokuta bama tata bando. C'est lokuta. Bonzambe ezali na kati na mokanda babengi Biblia te. Biblia ezali mokanda ya Nzambe te. Mais napesa bino exemple moko. Po bino so bolobi ke mokanda ya Biblia eza mokanda ya Nzambe. Na mokanda wana verset moko eza na kati elobi ete soki yo papa oboti mwana na yo ya mwasi akomi mokolo eke aza kokende na libala te, esengeli yo papa ozwa mwana na yo wana obala ye. Ese mwana eza mokanda ya Nzambe. Matata wande kolanda ya Kongo bolo. Voilà. Makama lokuta ya ndenge wana matata wande. Et d'ailleurs kutu na ko invité bino mikolo mizali koya mbuta na biso mbuta za tipe akoya kolakisa bino ba contradiction oyo eza na kati ya mokanda wana. Oke Nzambe na biso azaka na contradiction te. Il va vous montrer des contradictions oyo etoni na kati ya mokanda wa bengi Biblia. Là où il y a la contradiction, bon Nzambe eza na kati te mama tata bando. Mais siko pona nini bino bovandeli esika wana? Venez boya bino yo surtout na kati ya bundu ya Congo pona kozwa vrai bonzambe. Bozwa ba vrais enseignements. Oye kolakisa bino bonzambe. Parce que toyaka na kati ya mokili oyo pona évolution spirituelle. Mais kuna na kati na christianisme, il n'y a pas l'évolution spirituelle. Eza kwa abrutir bino. Bama tata wando. Eza kwa abrutir bino. Jésus n'est pas un Dieu créateur. Tala ndenge bakosi bino. Babino, yende azali Dieu créateur. Il n'est pas Dieu créateur. Ye moko na kati na mokanda yango alobiki no. Ye azali Nzambe te. Siko tala ndenge babrutir bino. Babino, Jésus nde ye créateur. Et Jésus yango pe baye ko présenter bino mondele. Siko komona bandeko na biso bakomi ko souffrir na complexe d'infériorité raciale, bakomi ko pakola bambi pona ko décaper pona bango po bakoka na soro pena na mwana ya Nzambe qui est mondele pama tata bandeko wana omoni likama otokoti na yango wana bama tata bandeko wana ya Kongo bololo tozali na mesure ya ko défendre mabeye na biso te. Toza kokoma ba vrai nationaliste, ba vrai patriote te, ba vrai nationaliste te. À cause ya ba théorie wana ba pa ya mama tata bando. Na mokanda wana ba diaboliser biso. C'est la religion donc du vainqueur. Le christianisme ezali religion ya ba vainqueur. Alors kotanga kokota na religion ya ba vainqueur engi kolobake kokenda ko se faire humilier. Kokenda ko souffrir na complexe d'infériorité na kati.
Pokuna ba diaboliser bino. Bino bokoma ba indo parce que bomona ki motakala ya papa na bino. Yangona papa na bino amodiri bino yango bino bokomi moine. Nous ne sommes pas les produits de la malédiction, mes chers frères et sœurs. Et Seigneur to répéter to beta sete na likambo. Bato batonga ke Égypte eza banani. L'Égypte pharaonique. C'était des noirs. Les pharaons étaient des noirs. 5000 ans avant Kobotamaya, il y a soi-disant Jésus, l'Égypte a existé et bateau Baraneko Kambango, ce sont des noirs. 5000 ans avant. Avant même Mbotamaya, il y a Abraham, Adam na Eve. Avant même Mbotama Adam na Eve. Et pourtant, kuna na mukana ngo babi que non, Adam na Eva bangonde bazali bakela mo ya liboso ya Nzambe. Tala lokuta monene. Mais bo vandeli esika ya lokuta. Miso na bine sengele fungwama. Po bo détecter lokuta wana pour que bo souffrir na complexe d'infériorité raciale et teba matatabane. Nous les noirs, nous sommes les descendants des extraterrestres. Biso tozali ba descendant Adam na Eva te ba mawa tata bandu. Ezali lokuta monene. Yo ndeko za kolanda biso. Yo zali mwana ya Adam na Eva te. Koko no ya mbokomu na ye nenzala pandu na mama kengi lufuma. Bangonde bazali ba koko na biso ya. Et pas ba boti 12 enfants. Okokuta kuna ba nengombe. Hein? Bané Kalombo, hein? Oh, donc, bané Lukengo, donc 12 enfants. Okukuta bangwana na goya na liste ya 12 enfants, ya nezala pan na mama kengelofum. Donc, biso tozali ba descendant ya ba extraterrestre. Qui dit extraterrestre, c'est ça bateau batonami na connaissance na boanya pe mayel. Alingi ulobake biso tozali bato baza na connaissance na boanya pe mayele oyo esengeli tokamba mokili biso tokoki kozonga nsima te omoni ndenge tozongi nsima mokili ebebi totiki mokili na bana ya mabunga tala nde mokili ebebi ekomi mabe ebebi ekomi sali te. Alors esengeli to récupérer notre nguya force na biso de façon que tokoka solo pena en tout cas kozongisa mokili na nzela pour que l'évolution spirituelle na biso toyaka na kati ya mokili ekoka solo pena kozwa nzela tozonga na kati ya mboka na biso ya matata wana tolobi ke toyaka awa na kati ya mokili po tosala ce qu'on appelle l'évolution spirituelle po awa la terre ezali une terre d'expérimentation. Alors, tant que toyaka, donc, tokutaka biloko nyonso tuta tanzamba pour ntole la tira biso na kati ya mabele. Eza te lokola ndenge moto oyo tambo ya Elias Eliezer, moto na lokuta, un député à lokuta, qui vous dit que non, toyaka maboko pamba, tokozonga pe maboko pamba. Ndeko na ngai ozolanda ngai. Toyaka maboko pamba te na mokili oyo. Toyaka na 3 pouvoirs ya le Seigneur a Congo. Tango toyaka na mokili oyo. Toyaka na 3 corps wana. L'âme wana ezoko porter 3 pouvoirs ya le Seigneur a Congo. L'intelligence créatrice ya le Seigneur a Congo. La spiritualité, c'est l'amour, c'est-à-dire la spiritualité. Et le pouvoir ya le Seigneur a Congo. Toyaka na 3 pouvoirs wana. Toyaka na ngo. L'intelligence ya le Seigneur a Congo toyaka na ngo po ete tozwa possession ya biloko oyo asa atia na mabele. Pona ke tokoka solo pena en tout cas ko tonga ba bateau, ko tonga ba avion, ko tonga ba ndako. Kosala makambo nyonso tu oyo ko permettre que biso tokoka ko vivre na séjour na biso malamu na kati ya mokili oyo.
toyaka na bonzambe, c'est-à-dire na amour ya le Seigneur à Congo. Esengeli tolinga biloko na ye nyonso tu oyo ye asa tie na kati ya mokili. Toyaka na amour wana. Alors toyaka na pouvoir, esengeli tokonza biloko wana oyo asa tie na kati ya mokili. Donc toyaka pamba te. Moto soka aza koya kobetela bino masolo ya bana mike, ya bato bazali na ba esprit ya mike, eke toyaka maboko pamba, tokozonga maboko pamba. Toyaka pe tokozonga pe lisusu. Bama tata wana. Alors na yango po tosala évolution spirituelle wana malamu. Esengeli tobongisa mboka. Tobongisa mboka poke tozwa totonga ndako ya malamu, totonga banzela, totonga ba condition nyonso tu ezala réuni pour na évolution spirituelle na biso na kati ya mokilo. Parce que soki esika kolala ezali te, eloko akoli ezali te, nzela akotambola ezali te, okosumuka. Moyen sikoyo okoka kosala votre évolution spirituelle na kati ya mabele oyo ye ezali te mama tata bandeko. Yango ezali na bosenga na biso mama tata bandeko kobunda na côté politique. Oyo bamasapo oyo bamemelaka bino na christianisme pour dire que non, esengeli ko séparer la religion et la politique, ezali masapo. Parce que le Seigneur à Congo a ces trois pouvoirs. Le pouvoir spirituel, le pouvoir scientifique et le pouvoir politique. Ce que vous séparer en ndenge nini. Ce que séparer comme quoi un enfant handicapé. Un pasteur. Oyo bobengaka entre guillemets nganga nzambe. Bama tata bandeko oke bazanga na bango pe banganga nzambe te. Atelema lo bana oke non. Nga nazali pasteur, nga na koko semele na politique te. Aza moto na lokuta. Aza moto na lokuta. Mais tuna ye ndenge nini na ba élection okendaka ko voter. Osali politique te? Osali politique. Mais tika kokosa bandeko. Tika kokosa bandeko. Donc na bonzambe ya bakoko na biso ba separaka politique na spiritualité te. Yango nyonso ekendaka nzela moko. Bama tata bandeko na ya Congo bolo. Car le Seigneur à Congo est à la fois politique, scientifique et spirituel bama tata bandeko. Sikoyo ko kabola ndenge nini wana ezali lokuta pona kolalisa bandeko na biso pongi. Alors c'est pour cette raison bama tata bandeko na ya Congo bolo. Tango tozali solo pena en tout cas ko bunda pona mabele. Tozali ko bunda na nzela ya politique. Esengeli ezali pona ete totelemisa politique na mboka na biso pour que baimboka bayeba kokamba mboka pona ete mboka ekwa kotelema ekwa ko développer bama tata bande kwa landa Congo bololo pour que baimboka bakoka solo pena en tout cas kovanda na kimia na mabele oyo tata nzambe aponctuel da pesa ki bango alors pour que bakoba musala ya évolution spirituelle na bango na kati ya mabele wana. Koloba ete non, nga nakoki kolobela politique te, osali lisumu osumuki. Pasteur nyonso tu oyo ya bonzambe na bapaya, oyo akoteya bino mateya wana ke non, koloba politique te. Azali moyibi, c'est un voleur. Azali moyibi. Et puis soki pasteur wana, ou archibishop wana, ou père spirituel wana, azo kolobela bino makambo ya politique te, c'est un voleur. Aza moyibi. Alingi mabele ya makoko na ete. Pe ayebi bonzambe te. Moto nyonso tu ayebi bonzambe, akoki jamais ko séparer la politique et la religion, c'est-à-dire la spiritualité. Ako ko séparer ata mokete.
bamatata bandeko balanda ya Congo Bolo. Alors donc voilà, esengeli bamama tata bandeko soki mboka ezali kotambola te, soki bakangi liberté na yo, esengeli kotelema mpona kodéfendre votre liberté. La liberté, ça s'arrache, ça se ne donne pas comme un cadeau, ça s'arrache bamama tata bandeko. So omona kati ya mboka na baza koempêcher yo ozala libre, baza koempêcher donc o défendre ba droit na yo. En tout cas, esengeli kotelema, esengeli kotelema kobunda mpona ete okoka koarrache liberté na yo bamama tata bandeko. Liberté, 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 ça s'arrache. Omoni bandeko na biso batata na biso babundaki na indépendance, babelge bapesaki bango indépendance kado te, babundaki bamama tata bandeko, babundaki. Yango wana ntango babundi, résultat na yango yango wana bazwaki lipanda bamama tata bandeko. Mais esengeli biso tokoka solo mpena koconstruire cette indépendance arrachée par la force, par le sang ya batata na biso. Esengeli tobunda, to continuer la lutte doit continuer. Tokoki kolala pongi te bamama tata bandeko. Omonaki courage bandeko na biso bazalaki wana tala neti courage oyo ya ndeko na biso Maungu azalaki akendaki koarrache solo mpena mopanga ya comment ça s'appelle, roi Baudouin. Batata bandeko na kati ya mboka na biso, c'était encouragé. Pa mopanga ezali signe ya pouvoir, arrache yango abi pouvoir obozwaki tobotoli yango. Ndeko na biso Maungu oyo bato mosusu baza kokende kopesa koattribue yango na Mongala ke c'est faux, mais c'était Mokongo Manianga. Mpo nini koluka kobalola histoire ete Bangala ne voulait pas de l'indépendance, ils ne connaissaient pas l'indépendance. Balataka manganda pona ko basimbi bambeli pona ko lobake non, écoutez, biso tokena lipanda wapi. Parce que bayebaki le sens de l'indépendance, c'était la liberté te bamama tata bandeko balanda ya Congo Bolo. Bongo okena koarrache mopanga ya roi Baudouin ndenge. Donc il faut pas kobebisa histoire, il faut kotia histoire ndenge ezali na nzela. Nga naza mongala nakoki kozala kokota na esika oyo ezali lokuta te bamama tata bandeko balanda ya Congo Bolo. Donc mopanga oyo ezalaki arraché epai ya roi Baudouin, c'était par un Maungu qui était donc un ressortissant du Congo central, puis particulièrement du Manianga bamama tata bandeko balanda ya Congo Bolo. Alors donc yango wana bamama tata bandeko esengeli consolider notre indépendance, esengeli kobunda mpona indépendance. Mais à la l'heure où vont les choses, ndenge mboka yango eza kokende, donc tomoni ete lokola ndenge bango batiaki biso nyamu namoni on dirait ke ekosimba te bamama tata bandeko balanda Congo Bolo. Donc à la l'heure où vont les choses, ezokenda donc na kimbambala wana ezokenda na kopanzana. Alors comme ça tokokoma na sauf qui pe par province bato na bato bakima mbango solo mpenza na baprovince na bango mpona kokenda kobongisa solo mpenza tuka baprovince na bango mpona ete tokomisa yango baétat autonome epa wapi tokoya sikoyo kosala soko na pe l'union de Timanti, lisanga ya Timanti, la confédération de l'Afrique centrale. Alors esika wapi en tout cas tokotambusa mboka solo mpenza en tout cas na lolenge ya sika oyo tobengi yango Congo ya sika. Bakoko na biso mpe babandaki koloba yango Congo ya sika. Donc na modele oyo tozokenda solo ya kimbambala kopanzana ezoyokana deja. Obondi soko otumbi nini câble na moto oyoka solo ya ndembo ezobima. Yango tozoyoka yango deja mama tata bandeko. Biso toza ko alerte bino kaka. Toza ko alerte bino.
twakalerte bino ke non, il est temps ya kokima na ba province, sauf qui paie par province, parce que ça sent déjà l'odeur, parce que il y a pas de leader visionnaire na kati ya mboka, baoyo baza ko se précipiter po basimba ba mitu ya mboka, basimba politique, baza ata na vision politique te, baza na esprit patriotique et nationaliste plus réduire. Donc un pays comme le Congo, hein, esengeli kwa kotambwisama na un homme de grand esprit, soki te eloko moko te bama tata bandeko balandi ya Congo bolo. Malheur à tous ceux qui comprennent toujours en retard, comme dit le grand maître de Mwanda Nsemi. Bama tata bandeko matondo mingi na bino banso oyo bolandi biso solo na tuka na pokwa na lero wana tuka tokutana na bino mbala nsima bomo mesano. Alors donc l'Afrique ekozala construit na lolenge ya ekipata ingeta ibobo e ibobo matondo mingi mvuka ya ntimanti afelika ya mpadi finamene tuwa kabu ya bakeluba Uluzororo wakanda wa mungu tuleno makanda mava musa mafutu kayotama osawe nina ninga masina makikulu kongoja bakongoja futuka kongo uluzororo watanda wa mungu tuleno makanda mava musa mafutu kayotama osawe nina ninga masina makikulu kongoja bakongoja futuka kongo Afrika ya Afrika ya mbali na tuwa Afrika ya mbali zina mene tuwa Afrika ya Afrika ya mbali na tuwa Afrika ya Jeshi ambayo mbita tetima na kukongo Ipanza kya kongo ye kivuka kya timati Jeshi ambayo mbita tetima na kukongo Kongo ya bakongo ya futuka kongo Jeshi ambayo mbita tetima na kukongo Ipanza kya kongo ye kivuka kya timati Jeshi ambayo mbita tetima na kukongo Kongo ya bakongo ya futuka kongo Afrika ya Afrika ya mbali na tuwa Afrika ya mbali zina mene tuwa Afrika ya Afrika ya mbali na tuwa Afrika ya Zakuza kuna tatu zazo zina katulwa Uluzololwa batata mapungu tulendo Siku minazone za kwanza zinatungwa Yevuka na mukivuka chantimati Zakuza kuna tatu zazo zina katulwa Uluzololwa batata mapungu tulendo Siku minazone za kwanza zinatungwa Yevuka na mukivuka chantimati Afrika ya Afrika ya mbali na tuwa Afrika ya mbali zina mene tuwa Afrika ya Afrika ya mbali na tuwa Afrika ya mbali zina mene tuwa Siku minazoleza kwanza zinatungwa Kongo kwimaka ngubengela kuvanguza mi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka chantimati Siku minazoleza kwanza zinatungwa Kongo kwimaka ngubengela kuvanguza mi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka chantimati Afrika ya Afrika ya mbali na tuwa
Afrika ya pwani na Kongo, Afrika ya pwani Philomene Tumba.